Mercredi 2 février, ezalaki journée moko sombre na République démocratique du Congo. Précisément na ville province ya Kinshasa, journée ya Mawa. Batu 26 mobimba ba mama oyo batekaka na marché ya Matadi Kibala bakutanaki na likama ya courant, singa ya courant selon ba source, selon explication ya Société nationale d'électricité SNEL, singa courant ezwaki foudre ezaki sectionné pe koyaki na mai ya mbula loko ezaki kobeta 26 personnes mobimba ba mama 24 na batata mibale bayebaki bongo ko bungisa bomo ina bango et ezalaki kaka na ville province ya Kinshasa bakufaki pe lisusu na province ya Ituri, précisément na territoire ya Djougou 56 personnes mobimba babomi bango na masasi bakotelaki bango na camp esika oyo bakaya badéplace ezali batu ya ADF Nalu barebele wana ADF Nalu bakotelaki bango pe babomi 56 personnes lokola koboma bango na masasi ekokaki te bazwaki lisusu machette mpona kosabote bango bien bakataki bango lisusu na bamachette. En tout cas esalaki vraiment mawa mingi na pasi na oyo ezoleka katikati na mboko dès lors que toyebi ke ngambo wana bazali na état ya siège. Toza komituna likambo nini oyo ezoleka na mboka oyo, likambo nini ezoleka na République démocratique du Congo. Vraiment eza pasi mingi batata ba mama, merci na ndenge bozali susu ebele bovandi mpona kolanda biso na travers magazine na bino émission bolingaka mingi zwa maloba na poko ya lelo toyebi bongo na koyamba moko oyo azape habitué ya plateau oyo na personne ya Maître Bernard ya azali bongo moko ya baye ya Birek tokopesa etan tokopesa maloba kozwa temps ya koexpliquer biso delo ya large na fonction comme nango lelo na Birek ndenge nini aza na kati ya Birek likamuni ya osala na kati ya Birek ezali partie chère ya mwana mboka excellence Julien Paluku Kaongia yende mutazali visionnaire ya parti politique wana lelo na ndeko Bernard tokosolola 5 ans depuis disparition à Sphinx Etienne Tshisekedi wa Mulumba pe na ndenge bakende suko dévoiler statue basala ki ya mulai ya 8 mètres et demi na ntsele sika basala mozolo na ye tokosola sur likambo ya port à non profond ya banana banje nango sur l'économie ya République démocratique du Congo pe tokosolola lisusu likambo ya 40 députés bakende ko renouveler ba renouveler loyauté na bango na chef de l'État après déchéance ya Jean-Marc Kabound na partie radiation pour ba déchéance après radiation ya Jean-Marc Kabound na partie na bango IDPS tokosolola tout autour ya biloko wana nyonso na mwana mboka Bernard Chimanga. Ndeko Bernard Chimanga tosepeli koyamba yo. Merci beaucoup ndeko journaliste. Sali mikolo ebele naleki lisusu na etando na yo te mais lelo nzambe apesi ngolu osepeli koinvite biso lisusu po toya koyanola na bapreoccupation ya bana mboka ndenge baza komituna bakestion ebele vraiment napesi yo merci na ndenge ozobosa na biso te mais de temps en temps obengaka biso po toyanola na bapreoccupation ya bana mboka. Vraiment napesi mbote na banyonso bazolanda biso na mokolo mwa lelo na poko na lelo vraiment na pesi bango mbote biso tozali bayi politique soki mwa likambo ezali babengisaka biso poto ya katonyalola toloba oyo esengeli koloba pona bayimboka bayoka bayeba kozwa mwa information ndenge nini ezali biso bayi politique tosalaka politique ya libanda te toza na kati ya ndaku neti nga naza na kati ya ndaku ya Birek bloc uni pour la renaissance et l'émergence du Congo ndako oyo mutu azokamba yango Julien Paluku Kaongia azui pouvoir na ye lokola aza ministre actuellement excellent ministre atikango na maboko ya président Jean-Marie Katokoliyo Kasereka nde yango wana azali kokamba biso na mama Josephine Mbombo azali secrétaire général bango nde bapesi biso ningisa ndenge nini tokoki ko mema Birek na kati ya ville ya Kinshasa. Ngai moko kombo na ngai Bernard Chimanga nazali maître avocat nazali interfédéral adjoint ya Birek ya ville ya Kinshasa. Bakonzi sepelaki kopesa biso mokumba wana po tomema yango totombola Birek etombwama ndenge etombwami lelo na ndenge baparti mususu ezali komonana parce que na kati ya ville ya Kinshasa soko tangi parti ya liboso ya mibale okoma na mitano te efo tanga kombo ya Birek sadi Birek na ndenge esengeli azali na bira moko irréprochable tinenge Birek ezali wana vraiment ezali kitoko makasi tozali kosepela na yango makambo nyonso Birek ezo sala
peuple congolais aza ko se retrouver semana yango vraiment coup de chapeau na ba konsia birek, coup de chapeau ya président national Ayi Jean-Marie Kasereka Katokolio ye mutu azali ko pesa impulsion na mama secrétaire général mama Joséphine Mbombo bazali ko kumbela birek ezali ko kenda ndenge sengeli vraiment ezali na bilan moko irréprochable to tay ko fêter 10 ans mutu moko akolobela masolo wana azate parce que birek ndenge za ko kende vraiment tokoki koloba ya mingi te vraiment tilelo azali sans concurrence sur terrain sur les marchés vraiment birek ezali vraiment komona neza ko senga penza keno bayimbo kanyo sebele ba se référer na birek parce que birek ezali parti ya mbutu te ezali parti o bato bazali ko kanso bazo ko kansate mais za parti ezali sima ya population parce que o nyonso ezo salama na kati ya birek population aza ko se retrouver o nyonso ezo salama na kati ya birek population azali ko sepela na yango eza malamu ndakisa tozali na son excellence honorable Dr Julien Paluku Kaondia o nyonso azo sala na gouvernement bapesa ekot kombo excellent ministre ezolakisa ke peuple congolais azali ko se retrouver simanae un ministre irréprochable na gouvernement sama un coup de chapeau to betele maboko biso nyonso bana mboka vraiment tokoloba lisusu mingi te parce que oh ya mutu ya population eza ko se retrouver au les à intérêt individuel mais ezali intérêt communautaire ezali intérêt collectif vraiment biso nyonso za ko sepela nango to betele maboko oh ina ko koloba yango wana to betela maboko selon yo kumisinda kuna bino makasi birek kolobi bana mboka nyonso birek azo sala bino bana mboka ba se retrouver ministre na bino o azali visionnaire na bino to numéro 1 ya parti na bino lobi aza babenga excellent ministre parmi les warriors bazo benga excellent bon wana eza normal eza point de vue na yo eza parti na bino il faut loba bola mo pona ndako na yo moko biso toza na commentaire ya ko sala likolo ya o wana te pona kofunga masolo na biso ndenge na lobaki na ebandeli ya masolo bana mboka ba mama 26 mobimba ba mama 24 na ba papa mibale ba yebaki ko bungisa bomo na bango na marché ya Matadi Kibala après foudre et beta na câble ya SNEL et sectionner câble et bomi bato wana ba kolukela bana fumbwa ba kolukela bana matembele ba kolukela bana nzela kelasi ba koluka mbongo ya kofuta bandako bazali susu te liwa ya mbalakata. Merci beaucoup ndeko na sepela ki olobata 1 minute de seconde na ndenge ba compatriote ba chiko perdre bongo na bango bisiko bakutanaki bayaya baleki ba frère ba sœur ba sepela ki kete ba ke koluka ba kozonga mais bayo kaka message ke bato wana bazali te ceux qui ko permettre ngo na émission na to sala même 1 minute de seconde na liwa ya bandeko wana quand même e kozala malam parce que ezali accident eye ezali ekanaki te mais to sala quand même 1 minute de seconde déjà boye et vraiment contribution ya makasi tozo compatir déjà na bandeko to ko boya te ko senga 1 minute ya en mémoire ya bandeko yo bayaba ko tika so mais tozo sala déjà wa eza ya makasi eza ya minene po tozo penser na bango peut-être mettre soué moko ke makamba boye et se répéter le soutien côté bokati du Congo mettre ozaye kolobake liwaya pasi bandeko ba lambi kana tongo boya ke kolukela bana na sambula basali susute ya solo bazali susute vraiment bakanaki yango te soit mboka ekanaki yango te eza accident eye lokola eza accident eye vraiment tozali koluka tozali kosenga vraiment na gouvernement congolais gouvernement national na gouvernement provincial ba koka kozwa problème à bras cœur po bayeba ndeni ya kosalela yango po ekende malamu bazwa ba obsèque na mukuse bazwa ba obsèque ya bandeko oyo bakufeli mabota na bango bazali kolela bango na minute oyo bayeba kozwa en charge bandeko ba bungisi milimu na bango ekozala malamu po soki bango basali yango te ekozala malamu te biso tozo senga gouvernement central tozo senga gouvernement provincial bala tango penza kobungisa mutu vraiment ezali facile te mais obungisi 26 personnes mbala moko ezali vraiment malamu te vraiment tozali vraiment kocha elongira biso na se tozali vraiment ko senga ke ba milimu na bango epe manakimia mais gouvernement congolais azwa ba obsèque en charge et kozala malam po soki gouvernement asali yango te e ko sepelisa biso te vraiment gouvernement azonga simate akende liboso ezali accident ezambala kata eye e kana makite ezala gouvernement ezali bango moko ba yebaki te mais po
pona vraiment ko sepelisa pona vraiment biso bat nyonso peuple tozo ko landango et pesa biso vraiment confort gouvernement azwa yango en charge et kozala penza malamu ko sepela malamu ndeko Bernard gouvernement tant tozo loba boye to sengi na tozo ngapena ngambo réalisation pendant que tozo loba réalisation qui peut ko illustrer les biso ba image wana eza ba image mo choquant eza ba image mo fort certes mais moi illustration moi likolo kaka bandeko ba mona ninyi le kai kuna na ngambo matadi kibala mais gouvernement déjà to mona ki après avoir ko baliwa bandeko yo esala ke na kati na sika wana déjà officiel no sobayaki gouverneur Amboka azalaki wana ba ministre mi 4 momba bayaki wana ministre information yaki ministre ya catastrophe humanitaire azalaki wana excellence Mutinga tomonaki ministre ya intérieur aselo azalaki wana en tout cas tomonaki commandant ya ville province ya Kinshasa ou ya la police azalaki pe wana en tout cas salaki ke baté belé ba poussa na pe na mbango ba corps wana me mamaki ezalaki na morgue ba kende ko tika déjà na morgue ya hôpital général mama yemo mais mutuna mingi pe tozoko mituna siko na makambu ya boy responsabilité na ngozi se kombe na nani wa kozala responsable ya liwa ya bato bandeko ya snelo na ba câble na bango ndenge électrique courant na mai bomi bato ou bien responsabilité za maboko ya ville gouvernement ou bien ndenge nini pour ville soka tomoli maboko azoka tikia ba mama wana azoka ba taxe ba mama wana bateka wana azoka ba taxe na bango sinel na habite en tout cas responsabilité aux alasko na nani wa ko indemniser ba famille ba perdre ba tuboy ndeko journaliste mutuna na eza très capital vraiment souci no zoye ba responsabilité eza na maboko ya nani mais eloko wana ezali accident tango eye mutu akanaki yango azate obtuni mutu na zela ozwa réponse s'il vous plaît zela ozwa réponse s'il vous plaît ezali accident eye soki accident eye responsabilité nango ndenge ezalaka wana na cadre accident na lolenge ekomeli place wana mutu aza responsable numéro 1 eza l'état congolais nde akozwa en charge ya bato wana akoyeba ndenge nini ya kosalela bango ezala sinel ozotanga eza responsabilité ya l'état congolais ezala gouverneur eza responsabilité ya l'état congolais ezala ba ministre otangi ezali l'état congolais c'est-à-dire l'état congolais nde na senga ki banda ebandeli ayeba kozwa ndenge nini organisation a obsek ya bandeko oyo bakunda bango na molimo vraiment milimu na bango epema na kimia ba procédure mususu wana ekolanda manasima yoko lukate oyeba keno ezaboye l'état congolais a perdre azana souci makasi a perdre batu eloko ezawana ezane tozo kotimola lisusu pota na kati ya muto akufeli mwana yozo timola lisusu pota potu na ekeno yo papa lokolo kufeli mwana il faut zo susu mwana no anja na charge eza bien te lokola l'état congolais abungisi batu na ye l'état congolais akondima kozwa bango en charge vraiment responsabilité nyonso eza na maboko ya l'état congolais to tika ba makamu nyonso wana l'état congolais ayebande nini kosalela yango vraiment to tika vraiment oy bobowe pasi makasi eza ya l'état congolais po abungisi milimu ya bato ebele akufisi bato ebele bakei o balingaki bazala lobi ou bien lobi kuna important na mboka mais lelo baza lisusu te susi wana ezosala ye moko akoyeba ndenge nini ya kosan servir po prochainement biloko wana esalema lisusu te tozosenga prochainement ese reproduire lisusu te qu'est-ce qu'il faut kosala bagarde funu il faut kotia po esala ki atambula ezobeza ezonoka nango moto azoteka moto azotambola azala toute sécurité akenda bimi akekoluka azonge mpe bana na ye bien na ndako na eloko ayeli bango swati na oyo akendeka koluka kwa memela bango eloko ezosenga na nini wana mutu nyonso asala musala na ye na ndenge esengeli toboyi batu balekisaka 8 heures du temps na musala mais il faut basalaka musala pendant 8 heures du temps parce que mokonzi na biso autorité morale na biso Julien Paluku Kahongia en tant qu'expert, en tant que technocrate, asengaka mingi na baimboka na ba congolais que non, il ne faut pas faire passer 8 heures du temps au travail, il faut faire passer 8 heures du temps du travail. Nde eloko to sengaka batu basala ka musala pendant 8 heures du temps, ole basala balekisaka temps 8 heures du temps na kata musala biloko wana eza malamu te. Soki lelo ba pesio responsabilité ya musala, lukaka osala musala na ndenge nini esengeli ole kisaka 8 heures du temps na musala mais salaka musala nao pendant 8 heures du temps et vous avez malade. On a des responsabilités, c'est obligé établir. Attends, il y a une responsabilité de l'État congolais, certes, mais l'État congolais à travers la SNEL ou les entreprises na yé, mon l'État ou appelle ça rabi sur l'électricité, vétusté à ma matériel na yé.
câble na ye poto na ye ba soki ba cabine soki ba ni nyonso signer la salle la kona pour sala musala na ye au moins que soki ezalaki ye tata l'état soki ye l'état bongisaki malamu soki ye l'état sala ke sinela za na makoki ya kokoka pona ko changer ba câble wana pona ko changer ba PC pona ko changer ba transformateur le reste est-ce que makama ya botoka ko dejoua ngote so toka ko kima yango te ndeko journaliste na uti koyebiso ke SNEL ozotanga kombo aza préposé à l'état c'est-à-dire SNEL o nyonso asalaka ngo na kombo à l'état eloko ozosenga na ministère ya énergie na ministère ya na ba DG ya SNEL bayeba ndenge nini ya kosala musala na ndenge olongo bani soutenir ndenge ezosenga mais oyo eleki na matadi kibala tozobenga ngo ezali accident ezali eloko moko baprévoir yango te ezali eloko teke pa matériel ekomi ya kala po ekomi ya sika te ezali eloko euti kokomela bandeko mbalakata po matériel ata ya sika lelo otie yango eko kosala pe accident eza teke po eloko eye kuna eza po matériel ekomi ya kala ekomi ya sika te eza accident c'est-à-dire eza imprévu eloko wana ekomeli bandeko wana nde tozosenga milimo na bango epe manakimia l'état congolais azwa bango en charge akunda bango na ndenge sengeli vraiment nyonso koleka malamu l'état congolais azwa bango en charge akunda bango na ndenge sengeli tozwa ko avancer maître to loba kosisa lisolo ya bandeko to ya ba mama o batik ba oti kotika biso na ba papa mibale na marché ya matadi kibala mais tozwa basusu pona ko souhaiter bango ba famille na bango ba condoléances pe tozwa ko encourager bango ezali oyo komeli bino mutu moko ta ko imaginer komela payer po ngai ovandi boye mama na bino to ya na yo to leki na ya bimaki na tongo to mwasi na yo otala kaka we après quelques heures ba komo benga yo balenga ki na courant kuna ba kufi na chaîne en tout cas eza mawa mingi mais maître na province oya Ituri ndeko Bernard baza sous état de siège mais incursion ya ba ADF na ka ya ba déplacer na Djougou na territoire à Djougou et même les sous 56 personnes lokola masasi kokaki te na koboma bango lokwa bazaki satisfait te bango ba rebelle wana bazi sous machette ba saboter ba ko kata ko décapiter ba tout lisusu pour ko ki sa posa ya vengeance na bango vraiment oyo nini les sous est-ce que état de siège est-ce que c'est important za la kana ngambo wana ndeko journaliste mutuno tuni eza très capital eza presque même ndenge moko na lisolo to tsuko beta ya ba mama ya ba matadi kibala ezali accident nga nazobenga ba accident parce que aucune question zela quand même réponse zela quand même zela aucune question zela na personne réponse nazobenga ngo accident pourquoi parce que na kati wana il faut comprendre que ba mama wana ba yebaki te ke banguna wana bakutikala kosala bango mabe nde yango wana na bengi yango accident parce que bango babimaki te ke bayebaki likama abongo ekitikala koya mais ezali accident bango bakutani na yango ntango bazokende po basala oyo balinga kosala bakutani na likama wana nde tobengi yango otuni question zela na topeso nani réponse s'il vous plaît nazo yebiso ke otaki kolanda ba mikolo ekomi koya d'ailleurs bato bakopesa ba yimboka information kitoko ezali bino ba journaliste ezali yo mopanzi sango parce que oyebi ke bato baza ko commettre ba désordre kuna bato baza ko boma batu kuna en majorité bazali bande kona biso ba congolais te bazali bato yo bazali ko uta na ba mboka mopaya bazali ko yawa nde yango na bakomi koluka baboma bande kona biso ba congolais mais biso to fongoli miso mibale to misato bakangami déjà baza na Kinshasa soko olandi penza ba information bien baza déjà na ba prison andolo bazolo ka baye baki banani batunda ka bango baza ba congolais te baza ba mboka mpaya baza ni ba rwandais baza ni ba ougandais mais baza ba mboka mususu kuna mais eloko na kopesa mwa kisa moko baza ba musulman il faut toyeba ke bandeko wana bazolinga kimia mboka te lokola chef de l'état alobi akozala kimia ti mukolo es ya mboka et qu'on retrouve sécurité et qu'on retrouve paix nde yangwana tozali ko betele maboko na onyo so asali ya état de siège bato wana bato ce sont des cas isolés nde babenga na français bato profiter na distraction ya bato po basala babiloko wana po basaboter état de siège minga na bengango accident de ko journaliste po na nini parce que bato bazo sala wana bazali biso na biso ba congolais te bazali bandeko bazali des messes avec des congolais po ba meka ko bebisa lokumu ya mboka po ba et sur le plan international baloba ke RDC ezali insécurisé ezali malamu te
topesi milimu ya bandeko na biso epema na kimia tosengi gouvernement congolais a multiplier lisusu ba effort ndenge aza kosala yango na état de siège mpo bato wana bakangama bakóma na Kinshasa basambisa bango muna moto arépondre na banini na ye eloko nyonso ezalaka na ebandeli na yango eloko nyonso mpe ezalaka na suka na yango nazo kopromettre yo lelo baadef na lu suka na yango eza kala mingi te mikolo ekoya oyoka mpenza ke badef na lu bakolobama lisusu te parce que oyo nyonso baza kosala gouvernement congolais à travers l'armée à travers la police basi bademantele bamisala na bango ya mabe nde yango wana ezosenga keno bamettre fin déjà na babiloko wana basala lisusu bango baza kosantete bayeba ke sor na bango soki eza liwa te eza prison makala eza prison kasapa eza buluo bakomona na lisusu te mais milimu ya bandeko bakufa epema na kimia tosengi lisusu na gouvernement congolais ayeba ko honorer ba milimu ya ba martyr na biso baza kokende na kimia bakunda bango vraiment parce que bakufi pona mboka bakufi pona ekolo vraiment toza kosenga vraiment liwa na bango milimu na bango epema na kimia na bolingo ya nkolo ndeko Bernard batakaki bandeko 56 bauti kokufa batakaki bango na balabala te batake bango te na kati ya wenze nde ba maona so matadiki bala bakufaki batake bango na ndako ya Nzambe te bazalaki na kati ya camp ya ba déplacer esiko ba longwa bakima baya ko batama bacha bango na kati ya camp esiko ba batama nde na 21h ba profitaki ba koteli bango 21h ya lundi ya pardon ya mardi nde ba kotelaki bango baye ba bomi ba saccager or bisika ya bongo est-ce que monite qu'il faut armée za kanzinga la police za la kanzinga ya siko concentration ya masse ya batoze belé pour nous prévenir biloko bongo pour mission prérogative régalienne ya armée tu la police armée za pona kokengela ba frontière la police za pona ko batela bato na biloko na bango ndeko journaliste mutuno zotu na wana yo moko za na réponse obosani ke na mboka yo kana nazo pesa yo obosani ke na mboka na biso terrorisme ekomi makasi Batouana bozolo babe bazaki na bakan ya ba réfugiés. Qu'est-ce qui peut empêcher que ba terroristes pe baza la place wana ba commettre ba atrocité ne ba commettre place wana bande kuna biso ba kufi. Mais nazo yebiso ke eloko esalemi wana ekosila nango kala mingi te. Parce que gouvernement ese joango à bras de corps eza kolandela ngo. Tokoki kobeta maboko. Mais nazo yebiso ke batouana ba kufi. Leur famille baza ko regretter, tozo ko souhaiter bango mes condoléances. Pena lingaki na senga to présenter bango même une minute de silence de manière que milimu na bango pe mana kimia mais lokola bino boza ko recourir derrière le temps o ebisanga ka o nyoso to ça déjà za pona ko compatir pour na bango mais nazo yebisa yoke bande ko na biso wana vraiment milimu na bango pe mana kimia bazali ba martyr mais ba terroriste bazali derrière ba biloko wana ba ko répondre lokola ba baza ko répondre déjà ba mususu wana pe ba ko répondre tozo senga ke prochainement ba bêtise abongo et se répéter les susté gouvernement za wana pona ko sécuriser batnyo swana à travers l'armée na la police bazo sala musala na bango mais ko bosa na teke ba terroriste bandimaka ba sala ba biloko wana po na ebite foi islamique soki ezalaka ndenge nini mais nazo senga ke awa tozo incriminer ba musulman tozali ko incriminer ba musulman te ni ba musulman te okuta pe ba chrétien bazali mais otuni question zela ba confession beleza pe na kati zela mais ba terroriste otango baza déjà kuna bazo sala ba biloko na bangwana il faut yeba déjà que non bazali batu ya malamu te bazali bangona ya mboka bazali bangona ya RDC il faut ba répondre na ba acte na bango gouvernement ça joue à bras de corps même ti etikali na dernière minute okomona penza ke este ya mboka na biso kobanda Ituri Nord Kivu Sud Kivu Manyema bango nyonso bakotikala na paix total lokola mokonzi ya mboka avec gouvernement na ye ya ba warrior nani lokola excellent ministre Julien Paluku azawana makambo nyonso ekozala omona ke omona ke kimia ekokita makambo nyonso ekozala malamu omona penza ke non o nyonso bazosala wana ya jalelo ekozwa susu place te vraiment pona eloko nyonso ozongusaka Julien Paluku milimu ya bandeko epema na kimia problème eza nini
biso toza na bana soki mwana asali 80% 90% na classe il faut féliciter ye soki ye asali 90% na classe soki na féliciter ye comme dia lelu po anini bino bolingaka koloba ce qui est vrai sur le plateau de télévision te bolingaka kaka bato baflataka bato non so mutu asali bien bobetele maboko so asali bien mabe bobetele pe maboko ezala malamu en toute objectivité. Mais si quoi motu les anini maître est-ce que état de siège ezali sous vraiment na place nango na bamboko bato bazokontinue kokufa oh soki yo yebi te état de siège kutu eza kitoko mikolo oyo ngai nasoloka na bango nyonso bato oyo baza na nani Manyema bato oyo baza na Ituri na bato oyo baza na Nord Kivu na Sud Kivu na province na biso mibale wana Sud nani Ituri na Nord Kivu état de siège eza bien parce que désordre oyo banguna ya mboka babanda kosala mikolo elekaki na minute oyo tozoloba basalaka yango lisusu te ekomi kaka baka isolé ekomi kaka baka oyo bazokende kaka babimisa boye basala yango mais ekosuka nango kala mingi te komitungisa te kala mingi te ete mobimbo wana ekozwa paix total à travers mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo biso nyonso tozali kolanda sur sa vision ekozala malamu biso nyonso bana mboka toza na posa tomona mboka République démocratique du Congo na kati ya kimia ndenge tofandaka bambule leki tofanda bambule ebele na kimia oyebi kutu teke lisasi ebetaka na mboka mais malheureusement toye kokota na kati ya tourment moko oyo nyonso awa mituna mais tozoyebisaka toujours bino nyonso boza de mèche na baadef na bagroupuscule soki nini bagroupes armés soki nini susi na bino bo exterminer bana ya Congo mais boyebake mabele ya Congo ekomela bino mboka kimbangu ekomela bino na bakoko na bana na bino bokofuta bato bino bozo ko bomisa mikolo nyonso pe bato bozo ko bomaka mikolo nyonso tozo ko continuer ndeko Bernard nazo signaler pe na ba téléspectateurs que émission radio na biso BRFM ici ezonga ba o balandaka yango soko po yebite lukaka na 98.6 au mona radio na so BRFM toza pe wana émission na nozo maloba ezape na BRFM tozo le kalisusu jeudi toujours na 22h15 pe rediffusion na so ezalaka vendredi na 10h05 na boye ndeko Bernard tozaki soko commémorer anniversaire mususu pona ko changer chapitre to commémorer anniversaire moko ya munene na mboka anniversaire moko triste ezaki ya Sengote 5 ans de disparition ya Sphinx alimité wazali monument wazaki référence ya démocratie na mboka na so République démocratique du Congo bat babenga mingi papa ya démocratie na mboka oyo pe lelo ba comme ko benga Sphinx d'Afrique selon bandeko misusu pe tomona ki moi ba cadre ba parti politique mususu poto tanga kombo na bango te mususu ba souhaiter que aéroport ya Njili elongwa kombo aéroport ya Njili koma aéroport Félix Antoine Tshilombo pardon Etienne Tshisekedi wa Mulumba ndenge tomona ka aéroport na France Charles de Gaulle pe ndenge ezalaka wana ki souhait ya bandeko misusu yango wana bakenda ko dévoiler monument oyo eza na mausolée na ye na Ntsele monument ya Moulai ya 8 mètres demi. Et le Ronini rappelle à Kayo, na kati ya combat na bon moya Tshisekedi. Tshisekedi le père bien sûr, le Sphinx, Mukonga Koba, Mukonga Nzoko. Et le Ronini rappelle à Kayo na kati ya politique na. Merci beaucoup. Toninyo yo Simba. Merci beaucoup ndeko journaliste. Soki lelo tokomi koleka na etando ike, tozo beta piolo ndenge tozo beta boy parce que na mboka mutu moko atikala kozala, soit batu moko batikala kozala parmi tant d'autres. Tozo tanga icône na biso Félix Antoine Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo alukaki penza kete communication ezala libre na batu nyonso nini bazali kolobela yango. Etienne Tshisekedi wa Mulumba azali icône politique na biso oyo nyonso zomona ezoleka na kati ya mboka ebele baleka na école na ye. Soko zomona batu mususu baza bateti batu mususu bazali ba résistant batu mususu bazali vraiment fort c'est parce que école wana Etienne Tshisekedi wa Mulumba ezali résistance ezali force ezali vraiment koloba parce que préféraki baleka na kati ya nini wana pona ye tindenge za boye na kati ya mboka na biso azali personnage moko tokoki kobosana te azali personnage moko yo na ngai il faut tobetela ngo maboko parce que même ba journaliste na kati ya mboka oyo bazaka na valeur te mais à travers ye journaliste akomi na valeur
ba politicien bazaka na ba valeur te à travers ye politicien comme na valeur lelo to komi koloba na ko koloba lelo mabe ya mokonza mboka na kitipe aboye anera salinga eloko te demi pa salinga eloko te parce que tien Tshisekedi wa mulumba apesa ki biso courage wana ya ko telemaka na ba télévision ya ko lobelaka na ba etandomike na ba radio vraiment o nyonso ko salema na lokumu na ye o nyonso ko salema pona konore kombo na ye photo betelango maboko bande ko bapesi makanisi na bango aéroport ya Njili e bazala inauguré soit ezala rebaptisé Etienne Tshisekedi wa mulumba ezali makanisi bapesi bande mususu pe bakoza na makanisi mususu bapesi pe kombo mususu po ye pe azwa kombo mususu ekoza ka aéroport te boko pesi par exemple ville mususu ekosuka na aéroport te ekoza la batiki aéroport pas soit bazui ville mususu soit bazui province mususu o nyonso ko luka ele kapona konore mémoire na ye pona konore lito ya tikala ko sala na kati ya mboka na biso photo betelango maboko ekozala penza malamu. Etienne Tshisekedi azali référence ya politique congolaise tobosana yango te soki le tobeta masolo politique eza Etienne Tshisekedi wa mulumba tobosana yango te mutu akobimisa mwa petit stylo na akoloba di n'importe quoi mais Etienne Tshisekedi wa mulumba abunda sans arme kaka na petit stylo na ye lelo atikala ndenga atikali wana ngakutu na kosenga tindenge za boye bakomise penza place esengeli po biso nyoso ba politicien to mona ke politique ezaka na mutu ya makati pe politique eza na valeur na kati ya mboka na biso tokobetela ngo maboko ekozala pe malamu. Ndeko Bernard Chimanga au lobby icône ya politique ya République démocratique du Congo Sphinx Etienne Tshisekedi wa mulumba bamema eti sika bakomema so ba rebaptiser par aéroport eza souhait on est allé Makambouya, peut-être parlement ou quoi, ou ville, je ne sais pas trop, mais tout la mandingue, tout ça, la maillot, c'est que nous souhaitons que nous ayons moko. En réfléchissant qu'il y a autre voix. Et ça, c'est que imposer qui ou quoi. Mais au vu, il y a où les cas, la partie, il y a Sphinx et Etienne Tshisekedi wa mulumba, l'élo. Est-ce que, et si quoi y a Zaliwan, azo, là, la kimia, et si kalali wana vraiment na mausolée sika bachai wana tata wana pena aza pio walali na kimia azo se frotter maboko ngai pena Sphinx bano na tika ki bona sima mukumba ya parti na tika na maboko bazo sala pena ndenge nga na lingaki bazo landa pena ligne de conduite na ngai. Merci beaucoup ndeko yeba ke ndako na ndako ezaka na ba réalité nango na kati ya ndako wana ya bande kuna biso o tozali na bango na kati ya union sacrée na koki ko ou mettre ba point de vue et belé parce que na yebi en réalité au juste ce qui se passe na kati wana te mais yeba ke le linge sale se lave en famille o nyoso eleki na kati ya ndako na bango moko bakoyeba ndenge nini ya kosala po ele kamala ba honorer kombo wana ya Etienne Tshisekedi soki lelo bazolata ba pantalon baza ko serrer bazo benga bango ke bazali bandeko ya lingomba politique songolo pakala parce que balekaki na école wana ya Etienne Tshisekedi nefiske kopesa lonkumu ko honorer mémoire ya Etienne Tshisekedi ezali ko sala eloko yo ya sengaki omonete mokonza mboka na biso azali ko tambola na ba pao ezo senga le peuple d'abord parce que ça presque solga ya suka ya Etienne Tshisekedi ndo moni makambo nyonso wana ministre na biso national ya industrie Julien Paluku Kaondia oyo penza bapesi mokumba ya industrie po a gérer na kati ya mboka lelo RDC eyebike ekoko fabriquer ba batterie lelo RDC eyebike ba investisseur bakoki koya ko fabriquer ba mituka na kati ya mboka lelo ciment ezongi ba prix ndenge esengelaki lelo ba zone économique ezui ba valeur nango parce que nyonso wana toyo bengango peuple d'abord na sima ya impulsion ya premier ministre Sama Lokonde Julien Paluku excellent ministre o azali penza parmi les premier ministre na kati ya gouvernement azali ko sala makambo esengeli pour peuple d'abord et se retrouver nde toza ko senga bande ko na biso wana il faut ba honorer ne fiske mémoire ya Etienne Tshisekedi ekozala bien malgré ba différent ekozala mais il faut yeba ke litoyo mutu moko atalaka liboso asalaka yango mbanu nango nde toza ko sepela nango lelo ekopesa biso mutu ya makasi mais na ko souligner eloko moko yeba ke nzete esungi yo obuka manga likolo babuka ka yango te polobi o tapé na posa kolia manga ukutiliser kaka même nzete wana ukutiliser kaka même nzete na sepeli na yo po ozama kasi na kosaba raccordement frauduleux
na landi penza tozaki na mambo ya Sphinx pato bimimba mona oki Julien Paluku ouais ministre l'excellent ministre industrie ah ozama kasi na raccordement frauduleux ndeko Bernard les raccordement frauduleux ouais azali interfédéral adjoint ya parti ya cher ya mona mboka Julien Paluku onga tozopesa mbote sika yali ya ministre ya industrie et parti ya comme on a Birek otozopesa mbote sika azali olobi makambu ya ba zone économique spéciale awa et tchebiso pemba na moko mai na munoko to meka ko kanisa lisusu to meka ko poussa na lisusu à ce qui concerne makambo kaka ya économie tomonaki mokolo ya lundi elekaki tata mokonza ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akendaki na banana kokende ko inaugurer port en eau profonde port oyo et ça la projet banda belge azalaka na mboko ya meka pour réfléchir sur yango asala ke lokote maréchal Mobutu aye paix à son âme à réfléchir sur yango asala ki pe lokote muza ye abeta ko tata solo nango te Kabila fils aye akanisa ka pe loko ngo mais loko tikala ko sala mate mais to moni ke Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akei akeko sala pose ya première pierre pour na kotonga port wana en eau profonde déjà port ngo ezali na valeur ya 1,350 milliard de dollars pe dirait à misala nango officiellement ba sur à 2 ans ndé port wana okoma et banda déjà ko servir mais sinon et ça là une partie pour partie mobima ya port wana ko tongango et ko mema souti na ba 15 ans une partie bon bazo si ça wana ndé ko sala 2 ans pour banda déjà ko recevoir ba gros porteur wana bando kitsa ba conteneur pe bando kitsa par an plus de 350 000 conteneurs bando kita na port wana tala banger économique ezama kasi tout autour ya port wana ngana linga kina tout neloko moko ndeko d'abord on peut s'assurer l'impression na yo par rapport ya port wana et puis to ya kozonga na mutuna mzo pona koloba est-ce que kozala so éléphant blanté to mona ba projet mingi ba kenda ba posa na bango première pierre et puis suka ka bongo première pierre en to koma vert ba verdir rezo sika et indisa yango na ko indisa nde ba mesana ko peindre en blanc. Merci beaucoup ndeko journaliste na mutuna na yo est vraiment très capital. Boluka ka peuple d'abord. Bolungi bomo na ngonde ni. Le peuple d'abord yango anati. Parce que je sois na mokonza mboka sali ya ko kende ko poser première pierre kuna pour la construction ya port en eau profonde ya banana ezali na impact makasi pe na mutuya na kati ya mboka na biso surtout pour la économie ko ya na ngomoko te ezobota d'abord emploi po bat mi ato ba kusala misala wana ba congolais ne ba kusala misala wana ba kuza misala kuna et en plus ba investisseurs à travers port wana ba ko ya na kati ya mboka na biso bozuru ka peuple d'abord wana ezala ndenge nini biso nyonso totikali koyeba ke oyo mokonzi mboka azo sala pendant tana yo yaza nango président moko te na mboka atikala ko sala yango na ko tia penza mama akupe ya solo wana nazo ebisa bino ya solo. Ah bon nazo ebisa bino ya solo nazo ebisa yo ke outi kolobawa e banda na epoka Kasavubu esalemi eloko te Mobutu kutu 32 ans de pouvoir esalemi eloko te 18 ans de pouvoir ya nani ndeko Joseph Kabila esalemi eloko te tozalaka na ifolo bakabongo tozalaka na ye esalemi eloko te mais lelo tozala na kati ya union sacrée mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asepeli ke baimboka ba se retrouver eloko yango bino bozo comprendre yango te mais bazo benga yango ouverture na monde c'est-à-dire monde mobimba à travers rapport wana no profonde bako banda ko ya wana kati mboka na biso bako banda venza ba investisseur bako ko mebele misale ko ko mebele na kati mboka je suis sûr que ebele kutu ba journaliste bako kima bako préférer bako ma ba salarié pour te ko éviter ba biloko wana ba journaliste ba salarié te tozala pe ba salarié nazo ebisa na entreprise ko ba entreprise nyoso nazo ebisa yo tango nazo ebisa wana sans connaissance de cause ndenge ni nazo ko ebisa yo yango vraiment ba entreprise zo futa ba journaliste na mboko eza muke tokoko ko tanga ngo mingi te entreprise responsable bossa na bana na ete mais na ebisio que le peuple d'abord yango wana te eza éléphant blanc et le bien dans 2 ans eza kaka na kati ya mandat ya chef de l'état avant topé ce deuxième mandat biso Birek bloc uni pour la renaissance et l'émergence du Congo na kati ya congrès au salami na Sud Kivu na mois de décembre ba congressiste nyonso ba ebisi
mokonzi na biso Julien Paluku Kaondia que biso na élection 2023 tozo soutenir Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lokola candidat président na biso. Nde nazo ebiso ki avant topese mandat wana 2023 o nyonso oyo ya nani port wana ekotongama ndenge ezoya ndenge ozotanga ba million wana ndenge ozotanga ba makambo nyonso wana ezali ba emploi ezali investissement industrie ekozala malamu nyonso wana ba investisseur bakoya industrie ekozala penza na babisika nyonso c'est-à-dire peuple congolais nde akose retrouver à travers nini wana nazo ebiso eloko moko yoka nanu nazo ebiso eloko moko lokola menace eza makasi pona kocha pont na nani entre Brazzaville na Kinshasa. Okay. Et ba o ba kozala bénéficiaire soki toche pont wana a majorité kozala ba Brazzavillois. Mais pour biso to se retrouver, il faut to faire la port koleka o ba Brazzavillois bazana ngona kati ya Pont Noir. Ndemo konzamboka chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi alobi te to bande d'abord et pas na ngai. Pose ya première pierre wana. Soki eza nango kaka coup de bluff. Oyo mokonzi ayi bango totya na biso. Tomona na biso yango tomesana. Tomona ki pe awa kote ozaki na maluku awa esika il fallait ba poser première pierre pona kosala ba biloko ba énergie renouvelable, énergie solaire. Ti le banda ba poser première pierre ezaka bongo. Soki eza nango pe coup de bluff bango totya kaka et puis to valiser na biso na makambo pont route rayo ya Brazzaville kwa pression za makasi na communauté internationale na ba badu wana nde bato bango bato bayaki na idée wana na ba investissement na mbongo na bango bachaki basala ngo nanu mais en attendant ko to chana ka pierre bato baza mitema kokita mais ko to misala les avancer nazo ebiso ke mokonzi mboka za muto maloba te za muto misala et il faut tout juger en fonction à misala et non en fonction à maloba na ebiso ke tindenge za wana balobi yango dans 2 ans na ebiso ke dans 2 ans eko salema o yozo loka ya maluku wana luka o s'informer luka o zana information mala au moins que ba travaux za ko évoluer na ndenge sengeli parfois o koma kinanu sur les sites te pour comprendre o beta masolo kaka ndenge ba kino ba sepela ko beta ba masolo wana mais nazo biso que sur place misala za ko misala ezali ko évoluer bien na kati kuna na maluku mais o inazo biso yo ya port en eau profonde ya banana vraiment ezali vraiment éléphant blanc mais ezali misala mokonzi mboka asepeli ezo salema ekobotela biso ba emploi ebele ekobotela biso ba industrie ebele na kati ya mboka makambo nyonso eza bien mokonzi mboka azaka mutu ya masolo te azaka mutu ya misala bino bolanda ba débat de la rue te bolanda o nyonso aza kosala ndenge ezali ko évoluer soki bozolanda débat de la rue bokokoma lokola ba commune mortel bino en tant que journaliste nazo senga bino bozala ba journaliste d'investigation bokitaka sur terrain boyebaka ba réalité nezoleka bomona bopesa tort na muto aza tort bopesa raison na muto aza na raison Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosala musala ndenge esengeli na kati ya vision ya peuple d'abord. Bernard Chimanga toza kokoba na masolo na biso mais réalisation ça biso déjà signe que minute na biso ekomi kokoma nango déjà na suka na lingi ozwa 2 minutes olobela na 2 minutes na wana okobakisa pe na mono ya conclusion na kati parce que minute sili tout le monde a 40 députés et ensemble bakendaki ko renouveler ça qui déclaration pour renouveler loyauté na bango et pas un chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe balobi ba soutenir l'élection 2023 pe ba repasser majorité moko confortable nan to komi 2023 te nan to moni te sika bimi déjà à briguer mandat mususu mais bango et si déjà ba laki ke ba repasser majorité za confortable yebisa biso nanu yo en tant que politique et lo konini quel est le message codé ou message caché ou za katikati ya 40 députés ou ensemble pe ba liba ndeko ba s'assumer ou ba za na gouvernement ba s'assumer tozaka ba to aboye ole ba banda kuniko toujours ko batama. Merci beaucoup Nengo Pesi mutuna wana na seki po nini ba to ba poser ba acte wana bazali ba acteur politique ce sont des déclarations politiques bande konabiso ba mesanaka déjà koloba bongo il faut to juger bango par rapport ya maloba wana ba sili koloba biso tokoki kozala na point de vue ya koloba ou bien bombote c'est une déclaration politique au balobi ce que za solo tokobetela bango maboko ce que za solo te bango moko ba yebi po nini ba sili koloba yango mais le kolo pesi presque monde de la fin nangai pona lobela o etali o nyoso to lobela awa tozo senga batu bapesa confiance plus na mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo parce qu'azo travailler na kati ya vision ya le peuple d'abord biso birek bloc uni pour la renaissance et l'émergence du Congo toponier déjà le candidat na biso na élection ya 2023
pas match vraiment na bika avec concours na biso na Birek hier ko zo pe majorité na kati assemblée pe na zo bunda penza ke Birek lokola pe to kotika la simate to kozala pe na 150 bien 200 députés na kati assemblée to zo ata président en assemblée wana na kati kuna pona to gérer yango makamu nyonso ekoleka bien mais na ko kende vraiment na ko pesa longunya makasi na ba okonzi na ngai na kati ya parti nazo banda d'abord na autorité morale yemoko ndenge ni nazo sala malgré azali membre ya Birek mais na kati ya gouvernement a ignoré Birek azo sala vraiment pour la population baza ko se retrouver simanaye tuzo betele maboko makasi vraiment azali excellent ministre ndenge vraiment babenga kaye na kati ya gouvernement kuna parce que azali ko sala o nyoso baza ko senga ye azali technocrate azali non seulement politicien mais azali technocrate tinenga zawana bandaka d'abord en tant que chef de secteur, en tant que bourgmestre, administrateur à territoire, vraiment, Zilio Paloukou, Azalaka maire de la ville, Azalaka député provincial, gouverneur, vraiment, si le loi ministre national, peuple Azako se retrouve Simanae, Azak technocrate, et ça bien. N'a pas si vraiment merci. Pendant 10 ans, autorité qu'on fêtait, il y a anniversaire, na président Nabiso, premier vice-président, président AI, Jean-Marie Kassere Kakatokoliyo, na nene azako kumbela, parti Nabiso, biso ba na Birek, tout ça qu'on s'est retrouvé, tout ça qu'on s'est pela vraiment, et ça makasi. Topé si pe longo, na maman SG, maman Joséphine Mbombo, vraiment, oh azali ko bunda de temps en temps, gestionnaire au quotidien, pour Birek et ton maman, et Kendili Biso, biso interfédération à Kinshasa, à travers avec, nani secrétaire interfédéral Nabiso Serge Bopore makamnyo ezoko kende bien ezoko kende malamu vraiment to pesi batunyo sombote vraiment na pesi madame il faut sombote makamnyo so kende malamu na pesi bana na ngai na madame na ngambote batunyo so bazala malamu nyonso eleki bien na pesi bino ba journaliste na kati ya studio bote pe na pesi moko pe mbote pour la invitation makembo nyonso ekende malamu magazine na bino to émission na bino Zwa maloba oyo bolingaka mingi kolanda biso na rediffusion lobby vendredi na 13h15 minutes toujours na BRT Africa Bobo Sanate fréquence station radio Zali 98.6 pour kolanda biso pe na rediffusion na 10h05 minutes. Na boye tikal te remercier équipe technique ezalaki mingi na biso pe tozo sala d'abord mention spéciale to toujours remercier Mutumoko azali important pour na biso président ya chambre du commerce américain na République démocratique du Congo to PCM Mbote pe to tombelier kolanda biso ezala mbala liboso ya sukate akonne toujours kolanda biso ndalanda biso sa malamu to PCM Mbote mingi to remercier ndeko Justin Bendele ndenga zalaki derrière la caméra ndeko Zoengaba azalaki na régie et puis cordon papi Sami Tsumbu to bosanité le Masiala papi Boignen merci na ndenge bozaki belé pour na ko soutenir biso to bosali pété molandi mingi ya komela ka biso pamba ezali bongo ndeko mwana mboka papi Mwanga tokutani na mbale ezali koya bye.